L'histoire du jour na Kina TV, mbongo ya kisi, mbongo moyeke. Bar ya kisi, bar ya moyeke. Bar ya ba sacrifice. Mama simba bisimba simba pona bar ya simandako ekende liboso. Pona bar ya simandako ezwa ba client. Ndeko suivez l'histoire du jour na Kina TV. Ceux qui ont liboso yo monanga. Aimer partager, pour bosser, pour s'abonner, pour la partie à une grande famille à Kina TV et pour notifier en temps réel. Suivez l'histoire du jour juste après la publicité, tu ne seras vraiment pas déçu. Ba maman, ba papa, olingo mika mwa yo moko mukola anniversaire, mukola mariage na yo, to événement moko ya kafu, benga Juperos Couture, ya tonga ka nyonso, atonga ka ba veste, atonga ka ba robe mariage, atonga ka ba ensemble, yo moko mika mwa les jours benga, azwaka mesure même na téléphone, atinda ka partout dans le monde entier, prie bien à solo la bien, Juperos Couture, et tongelinde zo sala différence. Juperos Couture, soka tongelo lambo fandi na kati yo moko kamo zondi matoyo nga oto voisin ou voisine za yo. Juperos Couture, ki mankin kaka. Juperos Couture, c'est la différence. Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir, ça dépend l'ère à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, on m'a dit, dès qu'il a donné, quand on était là, Kema Fumbe, en direct de la Suède. Gros coucou n'a abonné sur Kina TV, partout dans le monde ici, Kabozali, et j'ai dit bienvenue à nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise, ici c'est la famille, on parle de tout et de rien, sans oublier les sponsors officiels de Kina TV, mon vieux Benz, Benzoula, Motoukayata, le 4x4 double pression, il y a Suède. Bana ya Congo, bana ya Afrique, bana ya monde entier, boyo kalisolo. Maman na biso c'est na mbongo kisi la championne. Et pas na biso zalaki na bar, unganda to benga, moi restaurant. Yango nde maman na biso asimbela kisi. Et zalaki na bar ya munene te, na commune ya Lemba la championne. Na commune ya Lemba nde maman na biso zalaka na nganda, soki bar to benga, moi restaurant. So za na posa masanga okomela. Ozo na posa liboke okolia la championne. Moi bar ya mama la biso wana. Ezalaki penza kotonda batu. Kotonda batu. Donc soko sika komela, osali nini otelemi okei. Mama zo teka biloka kolia, azo teka pe. Nde ezalaka bar kote wana, bino ndako koto, mope batu bazo kota pe tina lopango, bafanda bamelaka masangana ba obali kofanda libanda te. Ezalaki ndenge wana to bandai kokola. Ezalaki ndenga tozo kola mama na baga teka masanga teka biloko ezalaki ndenga nde to bande kokola. Obi epesa ka mawa mingi la champagne kotala ke lipona biloko mukini. Biloko mope ya miki bar na nganda. Papa ya solo. Ya soko lingi na ko banga nzambe te. O simba kisi na biloko miki bar nganda. Bar nganda. Pona combien et puis une barre wapi bozo fute la nan oyu bande konangai mo ba kisi mususu zaka ya buzoba ba condition mususu ya buzoba ozo ndi matibana na yo abila championne bon de to évoluer aki bon de to bande ko vivre na ndako na biso donc mama zaki na lo pemba ko sakana te ba client de ba client kota masanga kota ba secret au moni nde zalaka na ba quartier on lekile msata balabala combien bateka ka masanga même prix mais yo kotika bandako mususu po ya kosomba kaka epa na bango ozoleka na balabala osimbi mulangi soki ya skol soki ya primis bato ba oteka masanga ba obenga ona ko benga yo kokende kuna ezate ke ona prix na c'était même prix mais yo kotika kuno ya kosomba epa na bango oya kosombe pana bango ata masanga ya malili te bandeko etekamaka ata masanga eza malili te etekamaka baye uti penza bakotisi penza boye kie boye pesaka
po basangeza malili te serve kaka ndenge wana nzoka mama zalaki na bisimba simba nzoka mama kotaki bikota kota bato wana nyonso kuna pembeni ya quartier bande koteka masanga bande komona na te ye na nganda restaurant biloko elala te biloko elala te po ba client bazala o baliaka yango biloko elala te abila champion nzoka bana bande ko remarquer soki balali biloko etambola bango na nzoto oke eloko etambola na nzoto eloko etambola na nzoto neti nyoka ebandi kotambola yo etamboli yo nzoto mobimba wana siko boza bana mike wana nakobanga siko omikangami etamboli yo nzoto mobimba yo kansaka yo moko nzoka etamboli pe bandeko na bino nyonso etamboli bango oyoka sensation eloko etambola na nzoto bana bakanga motema bandeko bana bakanga motema babetaka lisolo te ekokoma grave ekokoma nini grave te baye koyebisa papa na bango ke te papa soki tolali eza na eloko moko esalaka nini etambolaka na chambre etambolaka na chambre ekotambola biso na nzoto ekotambola biso na nzoto etamboli na nzoto donc toyokaka yango biso nyonso toyokaka yango papa lobi eza ndenge wana toyokaka yango papa sali nini afandisi mama siko azolinga neti abaka eloko nini yango bino mpe bilobela eloko nini yango etambolaka bino na nzoto eloko nini bafilme na bino botalaka wana nde esalaka le mosusu ke makanisi ekende bino eloko nini eza na ndako awa biso toyokaka yango te papa na bango neti abandaki koyoka te me kaka bana nde bandaki kosala nini kotambola kaka bana papa lobi soki ndenge wana tokosala nini il faut koluka kobenga bato donc bato bayaka kosala neti ba cérémonie to bakaka nganga mama lobi te makambo obenga nganga eza te makambo kosa nganga eza te makambo bana baolanda baoloba ndozolanda bango yo bengisa nganga na lopango aya pona kosala nini bandeko likambo ane continue papa asololaka na mwasi alobi te nganga na lopango te nganga ya kosala nyozolanda bana mais papa komi komona bana baza koinsiste bana bacommunity moko banga bana vie eza lisu malamu ti papa alobi te ngai nde naza chef ya famille ngai nde naza nani naza chef ya famille ngai nde fo nazwa décision akei azwi nganga po nganga ya kosala nini aya kotala eloko nini ezotambola na ndako po bana balobi ke eloko ezotambola na ndako na chambre na bango donc eyake mati bango na nzoto ka nde na beti lisolo eloko ezali bana bazalaki convaincu papa na bango ke te eloko ya na ndako eloko eyaka na bachambre na biso il faut kosala quelque chose papa pe ntango wana ayebaki na ye nzambe te ye amoni kaka ke te il faut akende epa banani pa nganga ya kosala ni aya kotala eloko ni ya mystique parce que bana bamonaka te basantaka kaka eloko eza kotambola batali basali basalongo na ndako basambe tout partout eloko moko emonana te mais malgré ça continuera kaka bana bayokaka kaka après avoir kobongisa ndako kotala na basambetu motu wana soki bana balali eye lisusu papa lobi seke o eza likambo normalité faut abenga nganga pe aye bandeko banganga à l'époque bayaka na bagrimace à l'époque banganga bayaka na barafia donc bazomona peut-être que nganga zoya asali soki banini a se déguiser na ndenga nganga donc ba yebi peut-être que nganga ye akoti na lopango bana kati batuni nini moyen pa koyeba koloba ezate nganga papa yebise ke te bana bamona kaboy bandeko yango tango zosomba eloko lobanga molimo nzamba kambaka yo ezala normalité o wutile mso 4 aveni o tiki 4 aveni pona koya kosomba masanga soki sika wana balongolaka ta mwa 100 francs d'accord mais balongolaka 100 francs te prix moko na sika yo tiki kuno koya musika il faut tala eloko nyezo bendo eloko nini eza kobenga yo eloko nini ezo benda eloko nini nganga tango aye asali bikila ayebisi papa ya bana oyo ke ya solo na ndako na bino nguma ya munene ezali
mais nguma wana ngai moyen nakanga ezate po azana pouvoir koleka ngai la championne yo monika masolo eloko tango ezosalema tango nganga a confirme ke nguma ezali bana babangi basali nini bake koloba libanda nzoka ezalaki nguma teke ya komona na boye ezalaki nguma ya molimo nguma invisible bana bake koloba kete nguma aza na lopango na biso na ndako na biso chaque fois na butu soki tolali ezalaka nini tomona ke eloko moko ezotambola biso na nzoto bino mwa boyebi bakartier oyo tofani nguma mama esika azalaki mama esika azalaki bandeko aye koya mama tanga ye abondeli mobali na ye na papa nganga basala nini bakanga nguba wana te batika nka yango moko yango moko kokende nango yango moko kosala nini kolimwa bandeko nde ba mikolo pe na quartier baye ko comprendre balobi aha nguma ezalaka na ndako oyo esika tekaka babiloko atekaka masanga atekaka biloko akolia cela veut dire eza mbongo ya malonga te eza nguma wana nde abendelaki baclient nguma wana nde asalaki makambo ebele nde bamikolo bayebaki na kotire conclusion wana la championne yango sango epanzanaki na quartier moya kofanda lisu na quartier ezalaki te nde tosalaki nini bademénager bakenda esika mosusu bandeko nguma ozotambola bana wana boza siri otambola bonka pamba ndenge wana point d'interrogation po mutu soki apesi lisolo soki aboko kota na suite ya nini ya nguma to respecte yango tala bakisa buzoba ozofanda nini esika ozofutela eza teke oboye te donc eza kaka bar terrasse kaka olambaka mwa nzungu na yo ya biloko bato bayaka balie bameli mpe masanga na nyonso wana nde yo moni okende kosimba kisi na nyonso wana tala satana ndenge asalaka nganga ye alobi nguma wana aleki ye na pouvoir na puissance akokanga ye te il faut mutu mosusu oyo aleki ye nde akosala nini oya koneutralize nguma wana mpo ye ana makoki ya koneutralize nguma wana te papa azoyoka kaka me azomona te seke makambo bana bandoloba eza ya solo mpo bayokaka mpe eloko ezomata bango elingi bango eto ale mwana kokangama na kobanga ale leki mpe ube te yaya mpa koyoka meme likambo nzoka ne ngumba mama nde ezosala banini oyo baevre nango na butu mbongo ya moyeki mbongo ya kisi yango okendaka na loyenge te nga esika wana ka mikate wana kaka yaya ate eza na gu me moso po tali pe gu yango le mosusu na mama oyo tikile mosusu gu na ye neki nango tala nini eloko nini ebendaka nga mama mobimba boye mbongo ya ngai na otelema kozela mikate pendant 30 minutes na otelema kozela mikate pendant 10-20 minutes pona nini tala bato tala ekozala normal mutu pas osala eloko ne malamu me kozala pe normalité ekozala pe normalité bata makolo na bata mituka milongo bazozela kaka mama moko atekaka mikate na ye quelque part na victoire bandeko lobaka nzambe ekamba ngai mpo mokili eza ya kobeba likolo ya nganda mama kenda kozwa soki nguma atia na ndako mpo amatelaka bana na butu na ndako akofutela soni ekangi bino na quartier bato nyonso bayebi ke kuna atekaka biloko wana na kisi nguma eza kuna me moyenga nga binise eza te bino mo boyebi amapanga ngo ya biso na richesse nde ezalaka awa soni mama saleni na kangi bisaka bademénager esika kende kuna soki bakende kokontinue nzambe kanda yebi mpo suite ya lisolo bapesanga esuki ka esika oyo bakangi bisaka bake bademénager litomba nini ozwa nyonso ozwa baclient ozwa mbongo molimo no moko asuki ekende na kofa litomba nini eza nango na litomba te eza tana litomba moko te donc voilà bandeko na ngai eloko nayi koyebisa bino yango wana nalingi bino ya trop c'était la vôtre la championne la femme à plusieurs casquettes depuis la Suède communiquer ezali basi bazali mibali bazali soki oza na besoin molongani benga la championne okosolola soki oza soto mwasi oza na age ase
nasi à 30 ans, nasi à 40 ans, benga ngai. Na Italie, jeune fille, nasi à 30 ans, benga mobali azali pona yo. Fama bande qu'on a lingi bino trop, c'était la femme à plusieurs casquettes depuis la Suède. Tokuta nimbala sima na ba nouveau numéro. Tu es en bali boso monanga, aimer partager, surtout qu'on s'en a qu'on s'abonner, pona qu'on a ni notifier à temps réel. Awa masolo, dikina TV nde masolo, dikina TV nde zete masolo. Awa yaya. O meka penza mais au kangami. Na lingi bino trop, c'était la voix de la femme à plusieurs casquettes depuis la Suède. Bye bye.